Bote mingi na bandeko ya tena biso Fantastic Television. Oh, ils ont encore présenté tena bino na kombo ya Bavon the best. Les lots za bongo na komini ya Maluku, précisément na quartier Kwamutu. Et pas y wapi tu eko kuta na ndeko. Oyo yo asa na kabaki si indigène pour na kobiki sa bomoi. Ya bino pe kolandila maladi nyoso za njuto na bino oyo deranja ka bino baboko na nyoso. Tokuta na ndeko na kombo ya Aro na komini da Maluku quartier Kwamutu. Mbote ndeko. Mbote papa journal. Kombo nani? Kombo Aron. Ovanja to za komini. Tozana komina Maluku na quartier Kwamutu. OK. Ndeko Aron to munyo awa yebisa biso ba maladi ni nan notre taka. Ana Maluku. Ana Maluku ba carie dentaire, typhoïde, manzaka, fièvre jaune, abibon, hémorroïde interne, ma colopasi na ba carie dentaire toujours na ba na angine. Na tritaka toujours na ba cram e kanga kana makolo. Na sunga kana ngai. So mwana pezo kwe ya maladi ya mutu oyepe na soigner yepe lobiko pe amona kango. Si on a mis tabou et tozali, avant de quartier, Kwamutu. Voilà. Tout le monde a expliqué Bissot Banzetu, et Zanini, Pébusani, Bissot Banzetu, Zanango. Il y a selon des consens, mais à la macam, au camouate, mais à la gissi Bissonion, son amour qui le lobby sagesse n'est pas sa cabate toujours, qu'on l'y en a qu'au tambour. Avant de tout, par exemple, t'es, mais est-ce qu'on a capona manzaka? Neto kutani boye soki linzaka fumi ileyo ekomi na musuni oche ntito ebomi fumi wane komi si musuni mwindu ezongi si po na yo ndeza laka apre linzaka petongami na faso wana ya mike wana yozo monana so mwana zo le kalibum yozo bima bibima bima toujours biso ba jen toujours biso pe ba papa na ba mama ndeko moni bandeto na rouge mwana makile ka okay. Ozun dete oyo sanchie nan deta mapaila. Dete oyo. Oyo matiti na biso oyo. Yanzambe asali ya naturel. So na pikoli na sali sumu abi manana vitamine na ye. Omonde za wana o sanchie nan deta lipela. Otokisi ebimi makila makasi. Kande omoni na fule wana. Eko bimi makila. Oche sukali. Mwa na zume ziren moko. Na valera kopo ya biberon. Opesi ameli. Ta zo la ola na kiri lokola ndezo kino hospital. Kosa la tena sagesse yo. Na meka kaka po na biki sa mwana na ngana gon unique. Jamais pas à cet amour, peut-être que tu as 4 ans de motopé bis en amitam mokote. Oh, pèse un bon naturel, l'année langue soin de Olanaga toujours, soin en dotant un corps naïo. Kosokola, avant bimanamis à Batouni à Soloté. Yo peux soigner pe toujours. Nabandit, pour comment on appelle souffrance au monde en a au biki naïon à Boko Babanaki au salé Sabiso. Yangon et Lelona ou la Sabino, pas maté. Eza la bouteille à la mort, ce qu'on a commis à Kwamutu à Namaluku, au moment en aïe, la sagesse des belles, la pessimisme, ma yé, les belles, bon négligé, va vous cocoter. Botala, ma titio, nazolo, beta, ma titi de bandete. Yé, azana grente, à Kenaga, toujours na batige naïboye, alors que nos bota. Au quartier, au tien à bourdir, au parcelle, au commun à paix, et botti les sous. Ti et mati et mataga, toujours na batige. Obi, ma ligne, soignera. Maladi nango eza manjaka ndeto benga kango toujours peste ya manjaka. Esua ka toujours ezo komi sa toujours atana ville ozo mona bande kona biso manjaka ezo sila. Awo sokola bien o soma wil sa ma sala boye tuti anina libakoti na makotote linzaka tu ezo bukana ezo kene parti na parti. Meso sali si ne loko oyo. Bona bibon oko bika nayo. Ozu mai nango lokola awo yango oyo na kati. Omoni pe mai nango yango wana. Maya peme wana nde ekokota na kati ya musuni ya nzoto mekeba na liso po eza tetanos pe ndeza bo se kotio na liso ebomi o pe liso a mwindo otika kana liso a peme me parle zondi nde uza wana bibose zo derange yo prefere malala na boko yo na nzoto na yo okomona pe souvenir ne zo sal. Ok ebo na bandeko ba derange maka po na ya hemorroïdi. Voilà. Et puis bateau batambo la kaming conseil yoko pe sabango bakoki bon bande ko conseil ya grave faisa toujours mémoire fonctionner ce que zozoa voyage yeba pe ko soigner corps na yo autant zo kende wana ko préférer ko soma pai pai pour mémoire d'interne pai pai o becha o melana na citron o te na yo citron na kati presse 4 citron po ebo ma pe perfection ya pai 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 zo kende ko soigner yo estomac na lifuni. Pour pas mater et puis sa puissance yo kota
nzela nyoso zo linga na bavuaja makolo Nice a Nice nayo bakomona pende zo lia zo préférer kotamola okosuma makila te okompane okomona pe santé zo ni normal apetia kole yeli yo me quand il était elo kwana na lobby moto nyoso pe asika kango aluka kape ko yeba elo kwana me bana mikiba zali nde elo na bengi so tuzana kan kabiso na biso na na karakter malulu ya kwa mtu tuzo pesa ba ninga na biso example epo na kotambola na bango okomi na mboka senga pe epa muninga maya osokola bachulu na moto oluki pende te o bazo benga ndeta manga eza po na mukongo mukongo grese pe mukwa mukongo za na mafuta lokola soso za la taba ata na kati taba buke okomona mafuta na kati zande ta manga na nikango chana mai opirije po eswange yo okoza la kolongono na ndoto bokona ndoto nyoso zungi bopi kliki ya ndoto ne zali ya normal omoni pe affaire ndame pe a benir yo bénéficier au lokili sous moto ndeko aho yo musala bakoko ko soigner indigene ma obandango depuis anene voilà ngana banango bana 2002 depuis 2002 ti de lo ti 2022 ko soigner indigene izaka pratique makasi izaka ndeko bakoko batika kayo nanya tikila o iloko wana po bande se sa bat voilà ngana dalaki na koko na ngazo tonga na bilama ya ya koko barafia wana yende mutabanaki ko timti ningazo ya ko tika ba branche wana pa na biso holandi eza na bilama barafia wana bapende lelo bazo sale lango eza ko timi ya bapende na biso bato ya mwi mwindo na bandundu ngana koli na ngana ilebo ijo fande ba mboka na fandi na yo kokota kishasa yango nde na peso référence biloko wana koko na ngai ala trader po na biloko wana après nga moko na yo komona ba koko ba dai ba ngonyo ba kufinga na chika linga moko na luka vinde ya mwana mbali ya luka tokuta ni nayo na pesi ba geographie biloko nyoso a faveur moto ana besoin na ngai aye ba kolana ko luka yo après yo moni ngai na pesi lobiko okay ebo ba ebaza ba poto baza nini baza posa lobiko message voilà. Nyoso pesa na bango voilà na bato o baza na poto boyo ka message wana pona RDC et tozana toujours ba save belé bobo ya te bokoko eza très nécessaire bo soigner biso bo sala tout bo soutenir biso po bana na bino bazo bota mawana bakozana na posa ko tuna bino ba question na tinde lino mbote belé bola na kisiasa na sango ya mabete o président boyote mais bo soigner biso bo tala ba leki na bino pe baza na kati ok l'accès sous biso ko ba ndete o détail biso voilà ndete pe lokola oyo et là une époque mobutu 2023 na banaki obengo toujours sida o maladie acide yaki na kati ya RDC ezali matitio mais lelo époque lelo ezo soigner na miso na toujours na ba faiblesse sexuelle o ya miso yo ka mes donc o sentir miso flou o kokate komita la distance muninga na yo moni eka kana kimulilingi na kote zo comprendre teni o penda ndeko na ngai kingani obeja mais ce que yena ndeto yo okochango kana mafuta mbili o tourner ngo obaki na Nice pone mo de interne pe lisus o ya gaz e pesa ka andiras na Nice po makile bi mate okokota na besoin o senti oui na soumi na bimina nga kimya importance ndeto yango wana o koto yo moto nyosa ko bosa na ngote ezala na makila ezala na linyoko na racine na e ela très important ya ko leka lusu na elama sa yango okolia Thompson biete sa yango okolia pe ndunda bi loso kitoko te pona yango eza pona makila eza pona sante ya moto eloko eza la ngulu eza la tabape alia kango po epesa yo pua na kati ya mai ezo ni energia makasi na mai na mai ya ndoto oko prefere ko zua malala te olambela ngobongo sup nyoso moto nyoso RDC ebi toujours matiti oyo Ndeto pe ayebi important nango. Eza la poto ba yebi pe yango. Toke les l'ouest, nord, sud ba yebi pe intérêt loko. Ya musu se important se zana. So ki yo o ko kate ko lia ko mela. E loko. A très nécessaire. E loko, très nécessaire. O ndunda tala. Eza la poto pe ba musu ba yebi yango. Ba uta na bango ba mboka lokola biso boye. Ba yebi pe important c'est loko atana mbika balamala musundi nyama nyoso eza la grene bakola melona boro olie ekosokolo pe stoma o ndunda o ndunda balia kango swanga kape holandi na importance nango soki ozo sentir libumu ezo deranger makasi
na sanso okozwa yango otokisi pe yango otie mafuta mbila oniki yango pena kitoko ole ekobikisa yo makaso yo eza matiti eza très important tina se racine nango racine bazo pirisier kamo susu soki o mérite ko kanga mazemi te na racine ndeto na zui yango na nikeli yango na zana materne sobe awa tuza musikane sobe metuza na kati ya vif a faveur oyo na maluku eza important matiti na biso na bokoko moto anegligea yango te boso boza na posa nango na poto boti na ba message na biso kende toujours musika na ba etage ni pour a faveur biloko eza très important na bokoko ezo swange biso mais bo soutenir biso poto mona na miso ya bato pe ba mindele baze comprendre oui bato mwino baza toujours na bato ya kotanga na bato nzambi atiki bango na tire na mayele so intelligent na bango ezo fonctionner sans machine sans carburant signifie yonde moto oyo za liboso osala soutenir makasi po ndeko asala nini ako evoluer ala stabil une évolution na kati ya mboko. Ok ndeko bien ba matiti suis kaka va bongo ya ba hémorroïdes ya ba nini voilà ya ba hémorroïdes biso toko préférer ko tourner na biso totala boy. Ok kimanga na voilà ya mususu ya ngo omonyo ope pondu oyo pondu na taya kala toki omoni wana na lobby eza distant pondu oyo ebotaka te eza lokola pondu mobali wana ya mwasi ona la isaki o ya mbali intérêt nango pona kolongo la pepo sanza miatika ki o histoire ndala oko sentir ndalo moni okutani toujours na musuni na o prévoir matiti légumes de verre mélanger o pesi o vitamine kitoko ezo tonga po évolution mwana ko la évolution nanga pe na ndeta kombo nango ni ndeta ko ndeta ya matiti na biso eza ndeta pondu eza toujours linyoko ya makasi yango eza na ba parcelles bele. Merci. Bien. Importance ya mususu. Yango wana. Ok. So ki mwana, zemi ezo mati toujours. Oui. So ki libumu pasi mwana, zo gonfle pe ma, mwa pe me zo kata na mwana, zo senti mal à l'aise toujours na boutu bola la biete. So ki ozwi matiti oyo, opirije mwana. O niki yango, o tche toujours na sani, tamize opirije mwana. Kolala mwana zwa pe soin ndenge zo kenono hôpital importance nango okotokisa nguna matiti ya paipai epesi puissance pona malaria eko kwaniete eko isaka mwana tanga tapona matiti yo importance nango eza bongo. Okay. Voilà ya mususu yango omonyo so sentira pe cha kolia te oyo so sentira pe cha kolia te yoko zwa ngo osanyisi nandete na biso lomene mene to benga kikuna to sangisi yango to tokisi to bimisi quantité ya kataloga kisi ne bolo baka oh indigene za la toujours na catalogue te za la ka toujours na portion ya koloba dose nango za te me oyo pe to tchaka na ba dose ya kopo carafe ya to zwi na biso kopo amuke to mesure mai na carafe to tche après to toxi et l'indiquer une semaine sur une semaine pourcentage na bénédiction za mezo beniro po matiti za fresh et binango sacrifice te importance ya matiti yo le. Ok bon to vérifier à mususu na moni to conseil na biso ordre yango wana bona ke yo wa mai anticorps ya mai bon évolution ya corps na biso mama bonsoir pardon to zwana na makuri ya ande chose. Après moni na cause ya sérum moral bazo travailler na kana sucre na sérum moral wana bazo changer ba tché citron na kati ba ko bete lo pâte ba tokisi et bimi les mêmes choses ba tché lo ma sukali oki kana sucre o kana sucre wana e mesani wapi e bandela ki pe wapi racine nango e bandeli nango yango yo ko kata nyoso tokisi o moni pe pourcentage nango. Okay. Yuko na mafuta mbila pe importance ya mususu yango pona miso na biso pona kolia na biso na mafuta rafia
nzambe atikaki toye koyeba ba huile soki ebimi na nzete nini toyebi te mais ya biso bokoko na biso tala moto tozwaka na, na pushere ya poil ya nzete oyo poil ya nzete oyo tokobandela kobeta yango mabanga ata 5 fois otumi mboka mobimoto na nzete oyo ebota mafuta ebota mbila tozo préférer kosalela mbila to préférer mafuta nango to préférer toujours poil nango nzete pe ebota ka posé soka tiango omoni posé botami vous préférez que ma poste toujours atteint à la wende tout le monde a importance mais vous soutenez toujours mon cannabis dans l'évolution et la richesse est belle mais va docteur p toujours comment le cannabis au bout mais ça n'a pas déjà pour ça lisa et si quand il y a tout d'amour la tuer vivant d'été banane naturelle importance en détail en gros n'est pas la lisa bande qu'on a vu sur vos alas toujours stage pour la souci à population souci à la peste n'y a pas malade n'y a pas la gata mboka mais bah infection à bisou à n'y a pas tout bête à message dans les animes mais ça n'a pas bande qu'on a d'abord respecté qu'on soit la aide bana bande étiquette toujours bisou au yot zone à passer à qu'on soit là-bas centre de santé pour soutenir bisou pour pas mettre lobby dans lobby nzambe ayebite oyo nzambe azo prévoir pona yo nangai. OK, merci. Ça va. Merci na contribution na magazine Fantastique Télévision. OK. Bande ko wa te like na komina na yitu na kati a komina maloro tulan. Na kati kwa mutu. Kwa mutu. Kati kwa mutu. Adona kati kwa mutu. Voilà. Voilà. Ils ont capté comment tout. Wapi. Pas de bon de passer l'intervention pour Nabokoko. Oui, il y a pour ça, moni de déranger Kaye. Bon contacter Fantastique Télévision. Puis, tu as interpellé pour Nabokoko sa solution. Ah, on a qui. Oui, Ndeko. Ongyo baksa na baksa mwa moke po na ba matiti mususu tozana ngo importance ba mususu ba onegliger biso lokola ba matembele wana za très importante yango yo bele to préféré ko mona ngo po moto mususu ba mona na matembele te sika bilanga ni mamo au yo abongiti jardin yo a faveur po na énergie abana important na ngo bo soutenir ye bilanga ke ni liboso bo pese mwa quelque chose po bana pe ba vivre lobby na lobby bo kozana po importance ya matembele biso nyoso nde na Congo to vivre po nango ezala na capital to lukande matembele oyo po na biso po na kozoni sa makila ko pesa énergie bien na kati ya ndoto. Oui, merci Ndeko. To komina suka bongo ya Fantastique Télévision quand tu es amené vous abonner massivement l'information directe toutes les réalités en RDC Zaka dans la Fantastique Télévision to mon embarrassima merci na bebe pisa so ko pense fidélité. Ndeko yuwana atritaka indigene nyo sotu. Uyu yaza na mokono yuzo deranje bo kontrate Fantastique Télévision. Pe ndeko yuza la sikpe si wana wapu na koreaji na baksyo na bini. Maxi, tumone mbala sima. Au revoir, bye. Bye bye.